la chaîne qui vous édifie. Le Seigneur azotali sabiso tomoni ndako bamemi biso na ndako mais nazomona ndako dans cette maison chose grave ndako yango ezalaki na 4 portes mais na kati ya ndako yango ezalaki na bato bazalaki ebele na kati ya ndako wana mais na ndako yango ezalaki na 4 portes et le Seigneur azotalisa biso na se na tous les 4 portes ya ndako moto ezopela. Or moto ezopela libanda ezopela na ba porte ya ndako ezopela na porte moto ezopela makasi ezalaki moto ya makasi malgré ba porte oyo ezalaki na 4 ndako ezalaki ba porte bibende mais moto lolenge bande kopela suka fallait elembisa libende wana et na 4 portes moto ezopela moto ezopela ya makasi ba porte yango bando lemba mais eloko ezokamwisa biso. Mais pourquoi moto ezopela na 4 portes bato baza na kati ya ndako comme si bazali na bango joyeux bato bazali na kati ya ndako bazosepela ndako yango ndre ezalaki na lokola une réception mo na kati ya ndako bato baza na bango na fête mais aussi longtemps ba porte wana ndenge moto ezopela suka libende wana ekosede moto ekokota na kati ya ndako ekozikisa bato nyonso baza na kati ya ndako mais bato au bazana kati ya ndako bao se rendre compte que lokola moto ebandi libanda moto suka ekota na kati ndako ekozika. Bien aimé dans le Seigneur, et un message et alerte pour le peuple de Dieu. Kolo ibiso to sambela mingi pour mboka lobi bomoni ndako bozomona eza mboka na bino Congo. Et les 4 portes que vous voyez, les 4 portes d'entrée Monguna azo préparé ba kumoko dur ba pelisa moto et puis moto oyo kokota tina kati soki moto ekoti na kati ekokoze ba dégâts ebele ekokoze ba victimes ebele. Et le Seigneur nous dit, il y a 4 portes d'entrée que le diable et le ennemi du peuple congolais vont se préparer pour que ba pelisa moto epela biso bato betoza na kati kozala surpris moto chepela ki moya kobimeza te et kozala na désolation makasi. Et le Seigneur insiste koloba ete to sambela makasi. Et deux autres dans mais pourquoi moto ezopela déjà na ba porte bato baza na bango baza na réception bazo sala la fête. Et le Seigneur nous dit eza distraction oyo munguna azoyeba na kosala ba porte déjà moto déjà ezopela mais nous peuple congolais tozana nous inconscients de se plonger dans la distraction dans la futilité et quand on a biso mona na mikolo goya ba événement et ba ekozala trop créé dans les réseaux sociaux. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Shalom, shalom, peuple de Dieu, que Dieu vous bénisse. Nzamba pambola biso, ba etujimo libaku yako ibana kolanda biso na mokolo oyo sur votre homme le serviteur Enoch Babinga. Oui, bien aimé dans le Seigneur, alimito partager pendant moi tango ya mokie message oyo nzamba sili kopesa biso ya mbona banda na inatikana no mama ona saloboko na nzambe. Saint-Esprit, sois au centre de tout, que ta grâce, ta faveur nous accompagne. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, Ngonga Oyo, Epesa Melayo, et nous rencontrons la nyonso, Opesa compréhension et édification pour le corps du Christ au nom de Jésus-Christ. Amen. Oui, bien-aimés dans le Seigneur, que Dieu vous bénisse. Et la lingui, Yambona, Pesa message. Tokabola moi verset oyo nzamba siliko pesa biso na mokola lelo tozana Exode chapitre 2 le verset 11 kino na 15. En ce temps-là, Moïse, devenu grand, s'est rendu vers ses frères et fit témoin de leurs pénibles travaux. Il vit un Égyptien qui frappait un Hébreu d'entre ses frères. Il regarda de côté et d'autre et voya qu'il n'y avait personne. Il tua l'Égyptien et le cacha dans les sables. Il sortit le jour suivant et voici 2 Hébreux se querellaient.
Il dit à celui qui avait tort, pourquoi frappes-tu ton prochain? Et cet homme répondit, qui t'a établi chef Égypte sur nous? Penses-tu me tuer comme tu as tué l'Égyptien? Moïse y perd et dit, certainement la chose est connue. Pharaon apprit ce qui s'était passé, il cherchait à le faire mourir, Moïse. Mais Moïse s'enfuit devant Pharaon et se retirant dans le pays de Madia auprès d'un puits. Bien aimé, na pesibiso illustration ya verset au repère solo au ya Moïse. Pourquoi? Ils ont par rapport à message au Nzambe asili ko yebala ko pesa biso. Vous savez, Bible zoloba Moïse akola ki na ndako Pharaon après avoir survécu koleka na ba mbeba koleka na ba bitumba ya mai ya ndenge na ndenge. Mais Moïse, on s'est rendu compte que Moïse a eu se retrouver dans ndako ya Pharaon et Moïse a collé. Donc Moïse na kokola kola ki lokola prince. Mais Bible zoloba mokolo moko Moïse abimi amoni ba lolenge ba ndeko na ye bazo nyokwama lolenge ba ndeko ne bazo souffrir. Bible zoloba Moïse amoni un Égyptien abande ko beta un Israélien, un Hébreu. Bible zoloba Moïse atali pene mutazaki te azu défense ya Israélien. Les jours suivants mikoleleki Moïse a coûté une source na même que alors que le cas on a qui contre ezalaki des Égyptiens des Israéliens bazo koswana. Moïse a meki ko pekisa bango ko luka kotia kimia kaka bandeko na emoko ba comprena ki Moïse te. Or que Moïse a bandé ko travailler pour l'intérêt na bango. Bible zolo ba kaka bango ba komi ko tela Moïse balobi nani a établi yo mosambi sikat na biso. Bible zolo ba Moïse tanga seulement comprendre que histoire est connue. Et nous avons compris que Moïse a été trahi par ses propres frères. Et yango sala qui était Moïse akima mushika. Oui, bien aimé dans le Seigneur, il y a la part de Dieu, il y a aussi la part de l'homme. Nzambe selon prophétie appelé ça qui Abraham, Israël, fallait esala 400 ans na 4 na boum. Mais tu as remarqué que Israël est ça qui 430 ans. À ce qui concerne les révélations, il y a beaucoup de choses dedans. Mais évangéliquement par là, tu dois comprendre que Israël va comprendre que le Seigneur avait suscité quelqu'un pour que va comprendre que bisika bazofana na bo wumbu o bazanango eza bisika na bangote. Il fallait la révolte moko, il fallait la courage moko, la bapa moko. Moïse va comprendre que non, malgré tout ça, fanda nazana kimia mais mboko eza mboka na bichote. Mais bande ko na moko ba comprendre qui était. Bango pora bango ba se contata ki ndenge bande ko vanda na boumbu. Or Égypte ezalaki bisika na bango te. Donc on remarque que Israël fallait ça la 400 ans, masali 430 ans. Parce que bazala qui distrait, ba comprenant qui temps il y a libération té. Pourquoi bien aimé na si ko pesa biso parce que ça par rapport ya message oyo Nzambe asili ko pesa biso message ça vraiment alerte makasi surtout pour na peuple congolais. Bien aimé dans le Seigneur pendant qu'on priait le Seigneur azotali sa biso to moni ndako ba memi biso na ndako. Mais dans cette maison, chose grave, ndako ngo ezalaki na 4 portes. Mais na kati ya ndako ngo ezalaki na bato bazalaki belé na kati ya ndako wana. Mais na ndako ngo ezalaki na 4 portes. Et le Seigneur zotal sabiso na C na tous les 4 portes ya ndako moto ezopela. Or moto tizopela libanda ezopela na ba porte ya ndako ezopela na porte moto ezopela makasi ezalaki moto ya makasi malgré ba porte oyo ezalaki na 4 ndako ezalaki ba porte ya bibende mais moto lolenge bande kopela suka fallait elembisa libende wana et na 4 porte moto ezopela moto ezopela ya makasi ba porte yango bande lemba mais eloko ezokamwisa biso. Mais pourquoi moto zopela na 4 portes batu baza na kati ya ndako comme si bazali na bango joyeux batu bazali na kati ya ndako bazo sepela
ndako ondre ezaki na lokola une réception mona kati ya ndako bato baza na bango na fête mais aussi longtemps ba porte wana ndenge moto ezopela suka libende wana ekosede moto ekokota na kati ya ndako ekozikisa bato nyonso baza na kati ya ndako mais bato oyo baza na kati ya ndako baose rendre compte mpe ke lokola moto ebandi libanda moto suka ekota na kati ndako ekozika. Bien aimé dans le Seigneur, et un message et alerte pour le peuple de Dieu. Kolo isibisoto sambe la mingi pour la mboka lobi bomoni ndako bozomona. Et mboka rabino Congo. Et les 4 portes que vous voyez, et 4 portes d'entrée, Monguna azo préparé ba kumoko dur. Ba pelisa moto et puis moto oyo kokota tina kati. Soki moto ekoti na kati et qu'on cause des dégâts ébélés et qu'on cause des victimes ébélées. Et le Seigneur nous dit, il y a 4 portes d'entrée que le diable et l'ennemi du peuple congolais vont se préparer pour que ba pelisa moto et pela biso bato betuza na kati kozala surpris moto chez pela qui moya ko bimezate et kozala na désolation makasi. Et le Seigneur insiste koloba ete to sambela makasi. Et deux autres dans mais pourquoi moto opéra déjà dans la porte bato baza na bango baza la réception bazo ça la fête. Et le Seigneur vous dit eza distraction oyo munguna azo yebana ko sala ba porte déjà moto de Jésus opéra mais nous peuple congolais tozana nous inconscients de se plonger dans la distraction dans la futilité et quand la zo biso mona na mikolo goya ba événement et ba ekozala trop créé dans les réseaux sociaux. C'est pour na komema biso na distraction ya makasi pour que banguna ya Congo ba na ko s'épandre biso. Bien aimé dans le Seigneur, Israël azalaki distrait ayebaki calendrier prophétique na bango malamu te ya ko comprendre que 400 ans et chez koki pour ba bima na baumbu bazalaki toujours distrait yango ba komaki tina 430 ans. Bien aimé dans le Seigneur, Kolo Ishibisoto Sambela, tu as interpellé peuple congolais, tu as longue la distraction. Et ça, mi pepe ya distraction, ma cache, oh, mon nazo telemisa. Et qu'on kende na ba réseaux sociaux, ba événement moko, et qu'on a créé diabolique, c'est pour dire que événement n'est pas pour notre distraction. Tout s'occuper dans ma kambu, oyo. Et ça, basité pour la mboka na biso. Et ces 4 portes, je vous dis, moto zo pela déjà. Soki bato baza na kati ya ndako, ba sosolite ke moto zo pela suka moto ekokota la biso tina kati, moto ana ekokota. Kola lobito sambela. L'ennemi aza na projet ya mabe. Et ces 4 portes d'entrée, et ça déjà stratégie moko bien établie. Ce que tu as toujours plongé dans la distraction, dans la futilité, dans l'événement moko, dans créer un bango moko pour que et distraire bicho, pour que le feu s'allume encore davantage. Moto oyoko tanandako oyeko épargner batu te. Il y aura des têtes qui vont tomber. Moto eko kota makashi pe eko koma un peu trop tard. Le Seigneur a talisaka bana na epambate. Bible zoloba mon peuple périt faute de connaissances. Bien aimé dans le Seigneur, et le Seigneur a réussi surtout paix sa message oyo eza alerte pour que interpeller biso nyonso to telema na mabondeli to éviter surtout ma distraction. Parce que dans cette maison, il y avait déjà le feu dans la porte, dans 2 portes, mais bato bazo sepela kaka. Kola zo baza signe ya distraction. Na ba événement moko banda ko créer. Et ba monte zo pela déjà na cessé sans que ça flamme. La maison ne sera pas épargnée. Or la maison ils ont représenté mboka na biso. Zamba lingi biso tellement azo interpeller biso to éviter distraction. Prenons encore le temps de prier. Israël 400 ans écoulaki, ben ils étaient distraits à comprendre le calendrier prophétique. Il fallait pas ça la 400 ans. Mais bah ça là 430 ans.
parce que bazaki distrait. Le Seigneur avait suscité Moïse pour leur interpeller conscience d'abord que malgré tout aux on doit te prendre en charge. Et quand même les Israéliens, alors nous avons compris aussi des trahisons en interne. Au bazo lukaba distraire biso na ba événement moko ya malamuti ya lokota pour que moto yepela, pour que peuple de Dieu, pour que mboka na biso oyo et zo moto ya makasi oyo ko et Zambé alingi biso tellement mingi et le feu est ça déjà. Mais nous croyons, la Bible me dit ceci, même si vous marchez sur le feu ne vous embrassera pas. Nous avons un véritable but. Si le Seigneur nous interpelle, c'est pour prier et pour éviter la distraction. Surtout, ce sont des choses que le diable a injecté dans le peuple congolais. S'il y a quelque chose, intérêt à Moka, au monde événement moko po bima tango événement ezobima pambate ezobima po eyebanako distraire bateau. Bien-aimés dans le Seigneur, c'est le message auquel ils ont alerte au kolo alobaki alingi to partager to longo na distraction biso nyonso même biso basali nzambe to kota na profondeur à prier to comprendre ennemi azo jouer na ba gemoko double pour que ay bana ko serpent biso et ces quatre portes il y a déjà le feu qui s'allume déjà petit à petit ce qui monte côté la maison qui est notre pays ne sera pas épargnée et Dieu nous interpelle d'éviter la distraction et de prendre le temps de prier et d'être vigilant pour que l'ennemi à se répondre bicho te Zamba Pambolo papa, Zamba Pambolo maman. Aujourd'hui, un message au fait de là une très large division. Nous sommes en pleine prière, nous sommes en pleine retraite, nous sommes en pleine de série de prières, autour ça là, en pleine évangélisation pour le salut des âmes. Bien-aimés dans le Seigneur, Nalingina Bisayo, Ezangonga Oyo, nous na Nzambe moko na moko, tout la distraction. Bien-aimé, ma porte déjà monte là déjà pour que ils a déjà une fois rejoint coup de démarrage baroluka balelisa biso nzamba pambola yo muto landi message oyo fait de là une très large diffusion et so concerné yo l'ennemi asa déjà la kata porte pas au pelisa moto il y a des stratégies qui se préparent mais biso nous a toujours la distraction nzamba linga interpeller conscience na biso pour que tokota na profondeur ya prière. Que le Seigneur vous bénisse. C'était votre humble serviteur Enoch Babinga. Samba Pambolo maman, la Pamboli papa Charlie, na Pamboli maman GH, na Pamboli bande konyos. Bien-aimé, Zoater Kosambe Lanzambe. Soyons vigilants, évitons la distraction. Oh, Satanazo tellement même dans les réseaux sociaux, là, événements moko fondé pour que elongo la mission objectif pour que bangona ba profiter, ba yeba nako bebisa. Zamba Pambolo, maman GH, Zamba Pambolo papa Brice, Pambolo bande konyoso. Fait de là une très large diffusion. Oui, bien aimé, la lingito Sambela, yo mutuzo landanga opé. Le Dieu que nous prions, il est le Dieu qui révèle des choses qui sont cachées. Peut-être pozo landanga et ça na complot moko ya banguna aussi va préparer pour que ba banako ko iso na libulu pour que ba kombe mayo na nzela mabe na sambeli na kombo na Jésus Christ na Nazareth tikanzambe wana a révélé yo ba projet na bango que projet nyosho Satan zo bongisa nuit et jour na vie na yo na mboka na biso et simbate au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur, nous prions au nom de Jésus. Au limbo ya distraction oyo batelemisi ezala musika na biso zambo ya batelaka Seigneur yo talisi biso pour que tous à la vigilance peut te prier. Donne-nous la force de prier que l'ennemi, que les projets du diable ne s'accomplissent jamais dans notre pays dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. HP Media, la chaîne qui vous édifie.